Esengo koyeba ke boza ebele mpona kolanda Rendez-vous de Kinois ya pokwa lelo. Nde biso mpe toyebi ke boza, topesi bino mbote kobanda Monga Fula ti Maluku, toleki Bamampu, toleki ti na frontière ya BDD, tokati na Braza, topesi bino bambote ebele. Toyebi ke base ya monene ezalaka kuna. Tokei na Baton, topesi bino bambote. Tokazongi kota ya BDD, topesi bino bambote. Partout bato baolanda biso na banet na mokili mobimba, topesi bino bambote. Na kati ya Congo profond, topesi bino bambote. Topesi mpe mbote na grand prêtre président Gabi Chabani, vieux talaka, vieux pire vieux. Donc tomonana tout à l'heure, tozobongisa, tosolola, hein? Donc voilà, mbote na part équipe mobimba oyo eza kosunga biso lelo. Toyambi un revenant na Rendez-vous de Kinois. Donc alinga alinga te, masolo mpe bandaka bakote oyo président Gabi Chabani témoin. C'est-à-dire que soki nakosi, bobenga boloba. Toyambi force, ngai abengaki force India Guillaume. Sango boni, ndeko? Non, merci, merci beaucoup. Na pesi bakinois mwa salama. Botalaka, botalaka ndenge makambo ezoleka. Merci vraiment bakinois, bosali biso esengo makasi mpona eloko oyo tosalema na mwa sani wana. Oyebi kaka ke no masolo ya mwa Cassius ebanda wana, masolo ya Mohamed Ali ebanda wana. Bino boyebi eloko wana ezalaka eloko moko stade mythique mpona biso bakinois. Boyebi lisolo yango mwa au nom ya Ramazani Emmanuel Chadari, apesi bino salam ya leli yango ma grave, hein, sans ko tokobosana te vieux au sommet André Kimbuta. Yango vieux, oyebi, oyebi kaka ndenge masolo ebanda waka somo. Soki olingi osala eloko, osalaka yango avec détermination. Biso bapeti na Ozoyeba ke tobanda na kobosana te. Nakata o te. Ese ozoyeba ke mpo kovalider CODEC, Coordination de développement de Kinshasa à l'époque, baoyo bayebi bayebi, baoyo bazalaki bayebi, India Guillaume ozalaki, il fallait batondisa stade. Les images sont là et puis tout le tout était pas est parti de là. Yango mpe kaka na schéma wana, efallait kotondisa kaka 20 mai. Tobenga yango mpenza na nkombo nango authenticité, totondisa 20 mai. Donc nazomona mwa similitude moko ndenge ezalaka na 2006 na 2018. Oyebi, nakosa o te, vieux aza André, place oyo ali na mwa famille na yo. Oyebi vieux wana apangi wacho. Oh. So, oh, comment so tobengaka ye wacho, grand esprit. Il est, c'est comme bavie na biso bagoda, c'est comme baebele, tout ça, tosala na bango, bamarco banguli, bagénéral Etumba Longila, ocomprendre, basomi somida. Suka na prêtre. Ocomprendre. Na biso golf. Ocomprendre, toyaki talaka babiloko bakivie kif Kimbembe Mazunga, tala kaka natangi mpe Godard, moto emona mwana Kini. Dirigeant. Dirigeant, vieux nga na petit na yo. Fo obakisaka mingimingi. Mais mingimingi bien na biso sommet, parce que ye tozalaki kokabwana kaka lere ya kolala. Nga petit na ye, nga moto nazalaki makambo ya finance, nga moto nazalaki makambo ya logistique. Eza histoire makambo ya CODEC yango wana. Vieux na biso André, ye moto apilotaka CODEC. Tobenga RFI, abenga basérie wana RFI TV5 mare même, parce que avant même stade tobeta eloko moko awa mpo tolatisa bakinois polo ya président Kabila awa yaki nzaka. Ocomprendre, biso eyaki blague te. Toyaki nanu biso bavieux, bayaki bavieux, bavieux au sommet, mais côté ya bajeune tozalaki kaka biso misato. Toyaki ngai na solution na pangi, donc 48 heures. Ocomprendre, côté mpenza no toya na style na biso na politique, style yango mwa kara ya kitoko, mwa palais ya kitoko, mwa toye mpenza ezali histoire. Biso toyaki, tozopesa mpe bajeune moko goût moko ya kokota na pouvoir yango. Hein, vieux kutu, vieux Chabani Record ayebi, vieux yo oyebi, oyeda biso trop makambo ya presse kutu tokoloba. Mais bino bozoyede te. Ate wana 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 après. Boza koyede te. So tondimaka mpe mutu na époque nango. Le vieux Chabani Record nous a suffisamment aidé. Le dauphin asali aya vers Bakinois deux fois, abeti Chetemba, abeti Veme, abeti Tata Raphaël. Mais pourquoi eloko wana emarchaki te na président Joseph Kabila qui est arrivé en 2001 avec opinion positive moko ya kosakana te ya Bakinois? On l'a jamais senti proche ya Bakinois ti kota suka. Pourquoi eloko wana esalama? Soki esalama bongo, peut-être qu'à un certain moment tongoki koéviter badérapage. Entourage kaka. Bon, oyebi. Bino kaka baentourage, kaka bato bolobela mokonzi na litoi, bomema ye nzela mabe. Omoni kote tokomi. Te, il faut na expliquer yo. Kinois, ata soki oza na bamillion, oh, d'abord monde aki, en fait, être Kinois, c'est un grand esprit, vous comprendre? Et c'est-à-dire mutu mpo ozala Kinois, il faut ozala na baintérêt na yo na kati ya ville ya Kinshasa. Tout à fait. Il faut olinga Kisasa. Ozomona, olingi Kisasa, oza na baintérêt na kati ya Kinshasa. Oyo kolinga te ke no Kinshasa ekota na masolo ya bitumba, masolo ya bapillage wana. C'est-à-dire un patriote oyo alingi, azwi Kinshasa neti village na ye. Ocomprendre conception wana kinois? C'est-à-dire na riverain, moto oyo mpenza afanda wana. Mais toza na basorte ya Bakinois, neti Bateke, Baumbu wana, Bakinois baoyo babotami awa, baya Bakinois, baoyo mpe baye balingi mpe Kisasa awa. Yango biso todéfinisaki Kinois. Mais un Kinois, c'est un grand esprit. D'abord, c'est ça la définition d'un homme qui a, il est, c'est-à-dire penser, aza trop attaché na ville na ye. Vous comprenez? C'est ça, hein, la définition. Net moi Parisien, aza moto, un résident, un habitant ya Paris. Mais awa mingi mingi tobengaka un Kinois, c'est-à-dire moto aza na mungu, azoconsidérer Kinshasa neti village na ye. Ozomona, c'est un Kinois oyo azomona baintérêt na ye, c'est un Kinois. Mais il faut toujours ce Kinois là raisonne, amona te no, oh, neti India otali babote na yo babotama soki na Maniema, soki na Kivu. Okomo raisonner à chaque fois baintérêt na yo, oplasaka yango na e osondoli Kisasa wana, c'est pas un Kinois. Mais Kinois azali moto oyo alingi développement ya Kisasa. Mais India, olobi eloko moko ya important, parce que la Kine, meilleur ami na ye, c'est pas forcément motu mo peut-être que toyebana bikolo te. Nayebi te soki India auta wapi, nayebi te Maurice soki auta wapi, nayebi te président Chabani so auta wapi, mais esprit wana esouffrir mabe. Mais non, c'est-à-dire que non. Esprit wana esouffrir, esouffrir pangi pis pangi ebomi masolo. Mais biso ntango toza kokola, toza kokola, soki babengani yo pa papa na yo na mama na yo, parce que balere wana kala mwa balopango neti ekomi lelo ezalaka te. Mwana ya histoire ya Kini, soki okei na mboka sika neti Bakasavubu wana, balopango oyo baclôture wana ezalaka te, neti babandale wana ezalaki babungevie. C'est-à-dire bazo papa na mama, ozangi mwa classe, papa na mama azolanda yo, oke okoti, bakotisi yo mpe na se ya mbeto epai ya mama moko boye. C'est-à-dire que mama wana kozongisoka na pokwa, olambela, olie, tout ça. Ocomprendre? L'ère ba vers ba année 80, 82, l'ère ba bon, moi crise ekoti te, tokomi oyeba mwa bavie na biso bautaka Mbujimai wana, baye na badiamant, bakotekateka, tomoyoka makambo mulu bavantard. Ocomprendre? Eye kaka na bavague ya bapolitique wana. Mais awa ezalaki te moteke te, mutu auti na Kwango te, mutu te. Toza kose considérer que non, okobima makambo ya sorcellerie mpe ezalaki te, parce que soki sorcellerie Baeglise ya bayanke ezalaki. Non, parce que lere wana baye bazoya na fimbo. Papa na yo ozangi classe na mama na yo, aye na fimbo, oke okoti na lopango ya bato, okoti mpe na kati ntina chambre, bagamama agarde yo, papa s'arrête wana, bagarde yo, baye kozongisa na pokwa. Okokende mpe okoti na lopango, bolie na bana. Lelo biloko wana ezalaka te. Ekozala te, ekoma makambo ya bakisi, banini, tout ça. C'est-à-dire que donc ya vague moko eye ememeli biso bamakambo oyo ya mabe, ememi na kati ya Kisasa. Ozomona esali ke non, tribalisme ekoti mpe trop, ocomprendre, ebebisi biso. Tozali kosala ndenge nini? Ntango tobimi awa, toke kotanga na université, eza histoire. So tokutani baoyo bayebi na bahomme na biso, neti bavieux na biso, tokuta na université, badede Mopasa, tokuta mot de passe napesi ye wa parrain, moto asoulager nga na université, ye wana. Toye na bavieux ebele baza na basonasa awa, oyo ntango biso tokota na système wana, bazwa biso neti baleki na bango, parce que ezalaki mwa so biso toye po talaka lelo wana tokutaka Gécamines, hein, il faut olinga mwana moko, hein. Tala kaka ke no, papa na ye asalaka na Gécamines, mais biso kaka mateya na kolata, kozala propre na campus, e osala ke no, baoremarquer oyo akinois, oyo aya tel, oyo awuti na Bukavu, oyo awuti tel endroit. Ezalaki kaka bongo. Mais soki tokutani, toyaki na baréunion na biso mpe tokosala baréunion. Biso toyaki kutu na masa na ngai na salue, aza na Londres, Fafa Longa, esika ozali. Talaka Bandal ndenge ezalaka, babandal, bakasavubu, bamatonge nde tokutani kuna, tosali mpe staff na biso na lolenge wana. Ezalaki kaka boye, mais ezalaki kitoko makasi. Mais lelo wana, lelo na esprit oyo tokomi nango eya mobulu. Alors il faut tozongela esprit yango, tokoteya bakinois, il faut tozongela baesprit wana. Ofungoli. Tozongela mpe même ndenge tozokende bavote. Ofungoli page, ofungoli page wana. Alors lelo toyebi ke oza na staff ya dauphin Emmanuel Shadari Ramazani. Donc oyo mpe toyebi ye, tobanda koyamba ye banda kala, depuis baraga. Est ce que na répondre oyo nano na question te? Parce que mema ye ngai na En fait, orépondre na question na ngai. Non, na répondre te. Olobi mpo na nini ozomona style oyo? Botikali Raïs mosika ya bafan na ye, bafan na ye na Kinshasa, botikaki ye mwa loi. Conséquence, aujourd'hui, politiquement, la majorité est en train de payer très cher écart wana. India, tovandaka, tozalaka awa. Tala. Tozalaka awa. Yoka na yebisa o, yoka na yebisa o. Ozomona, effectivement oza na raison. Olobi Shadari, olobi eloko moko ya motu ya kinois, ata soki oza na bamilliard na ye, akolanda o te. Rien. Wana bu ya kinois, c'est-à-dire yo, il faut ya élevé kinois, ocomprendre. Mais omoni kaka na style ezali lelo, ocomprendre. Shadari aza motu moko boye, awuti na baselembao, awuti na bamonga fula, comprendre, kokolakola na bazamba kuna. Cité Verte mpe ezala na Selembao. Na yango wana nabi ye mpenza ke non, ezali makambo ya Cité Verte te. Shadari mpenza awuti, ayebi na bapasi ya kofutela, ocomprendre. Ayebi ko ke non, tala kaka ndenge ezalaka kaka, soki bayere alongoli, abengani oyo libanda na biloko na yo. Aye kolongola porte. Non, mais comment yo yebi alongoli yo mpenza? Soki mpenza ke non, préavis esi eleki, mais sikoyo ye aconnaître sikoyo badégâts wana, ocomprendre. Alors ayebi ndenge nini ako faire face. Talaka, tala ntango abandi l'heure banommé secrétaire général adjoint ya PPRD, omonaki ndenge mbala moko ntango abandi babiloko na ye, marché, banini, tout ça, mpona ko diminuer boro wana, boro wana, bamouvement subversif wana ya bacatholique, ocomprendre. Eza esprit biso tokobenga, biso bagrand kinois tokobenga esprit kinois. E biso tolingaka na Kisasa awa, tolingaka moto oyo azos'intégrer, c'est-à-dire que non, ayebi kokota, kokotela kinois. Et puis kinois ya motu moko ayebi kolia na bato, ayebi kopartager, c'est-à-dire so aza mwa eloko, eloko wana, il faut heure moko tomona exemple epai ya vieux na biso Sommet, ocomprendre. Heure moko omonaka sommet, napesi mbo, omonaka no. India yo mpe na mbongo te India. Ebimi. Bien, salama place ozali, oyebi kaka ndenge masolo. So bino bato bakomprenaka sommet te. Akosala baventure na ye heure moko omona kaka kino Kisasa. Pourquoi? Parce que biso bakino tovivraka na humanisme. D'abord toyebi kose débrouiller, de deux, hein, moi esprit wana partage. Vous comprenez? Esprit wana partage ekokufa te. Un Kinois, c'est celui qui sait partager. Talaka na pokwa. Soki olingi omona Kinois après 16 heures, vivre Kinois. C'est-à-dire les jours où okomona ke no molobi no bole alima, hein, tokanga yango nanu, okomona révolte ya kosakana te. Et puis Kinois azali alingaka pasi, c'est-à-dire moninga azwa pasi te. C'est-à-dire il faut akabola na moninga mwa eloko oyo eza na poche. Et puis ntango ozo kopesa yango, il faut kopesa yango avec considération. Kobwaka te. Voilà. Ba Kinois bayambaki Shadary mbala liboso. Ya Shadary mbala liboso na Chetemba village. Tolanda yango contact ya liboso quoi. Contact ya liboso comme dauphin. Voilà. Objectif ya lisolo alaki nini? Pongo nayaki na bana mai mosusu, nayaki na ba président Boni, nayaki na ba vieux na ngai Nkoi, 3 fois béni, 3 fois interdit par les 3 fois saint. C'est trois, oh, voilà. Donc, j'adore Voilà, les gens Germain de Nkoi. Pétrole, Nkoi, mutu na ngai, Boni mutu na ngai. Jour wana, Boni aza ba- grand Kinois. Jour wana, ba okunda vieux Teddy Kinsala. Ba Kinois ba yambi, Oh. Limbisa ngai, paix à son âme, un grand frère propre. Ah. Hein, Donc, place okei, bon, eza nzela mutu nyonso, tala vie na nga botekole. Hein? Ma, bana lemba. Hein, bana lemba, vie na nga botekole, Donc, oyebi vie. Jour wana, mais ba Kinois mosusu babi, mais ezalaki interaction parce que eloko wana ezali, et c'est de la chaleur. On a vu les grands Kinois. Bato ebele bayaki na eloko wana. Même ba représentation ya ba maman maraîchère, vraiment ba grande dame ya Kisasa bazalaki mabele na yo na ndal te. Donc, Okomi na- okomi na nte. Walo bandi polémique, po matongi ba oloba ke Mais za non, bango. mais- Matongi ba oloba ya bango. Bon marché ba oloba ke za Te, bango. bi- Bon, toyebi te, Mais quoi. nga na moko naza moto afuna. Mais c'est-à-dire que non, Kinshasa croisement na biso ntango ozouta aéroport, il faut kokita nanu na matongi. Okonyataka ya matongi. Vouloir ou pas, c'est matongi nde ekodirige yo na burumbarumbu. Ekodirige yo na bisika mosusu. Ekozongisa yo même place outi na Njili. Voilà. Vous comprenez? Mais après, na ndenge ya soir, po otala makambo, obeta ndinga, osepela, otala ndenge butu ezalaka bien. Mais Faut malheureusement, ko ati na répondre. suka. Mais, hein? Mais malheureusement, ati na suka. Mais yango wana nde. Eh, bo, Mais, okoma mosusu, quoi. mais, ezali, ndale ezali, ezali, Obanga koloba ba chéri. Mais, nabi, eh. Obanga koloba ba chéri. Mais nabi, bikela Il y a- mute. Ah. Ba, ave, tomoni yo ozotambola na A. Mais ça, il faut osekaka. Hein? Maurice, tolanda nanu rencontre ya Chetemba village, bongo to continuer. Pour expliquer biso esprit ni ezalaki pas ma, ma, tobeta yango wana. Ah, toi na Chetemba village, yo moko pe yo wana na moni yo. Donc, ba prêtre et tout, Dunia Kilanga, maman donc Pundu, ba bourgmestre Doli, Nankulu, et na yebi ba tutu quoi. Wana ils arrivé. Expliquer biso ma seconde ezalaki. Ba image yo biso moko mutu na ngo. Oh, biso moko mutu na. Aha. Ba to mino bobengisa ye ba filma ye boye te. Te. Po biso bobengisa ye biso te. Bobengisa ye biso te, toyaki na kitetu ya ba Kinois. On comprend. Omoni Kinshasa yango elengi. Te Kinshasa yango bato ba Omoni- filmer. Mais- Bato ba filmer biso, Mais- bobengisa ye biso te. Mais- mais- To filmer yango na Kanai mpona kolakisaka biso tolingaka Kinshasa. Mais yango na- Au-delà ba chiffres. Nabi, Kinshasa yango, on comprend. Mutu neti vieux André, aza icône. C'est-à-dire que non, soko- Monument. Aza monument ko. Ozomona, aza wana. Toza na mutu na ngai Willy Ngopos. Biso tokuta ba Willy na kampa. Tona, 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 tona na gouverneur. Oh, les originaires du Kassai. Oh, les grands Kassai. Oh, les mecs. Sokoza Wate. Yasada. Kinshasa. Kinshasa, commune ya Kinshasa, avenue Luapula, nakopesa numero te. Ezalaki locataire na Luapula numero X. Babengana ngai. Et puis nakei Lingwala. Lingwala awa kaka na Mushi. Nakopesa numero te. Nazalaki locataire. Mais esimbaki. Nafutaki, nafutaki. Et puis nakei classe. Bana Kin oye! Donc je connais les problèmes des Kinois. Nayebi ba problèmes na bino. Locataire baye, transport. À notre époque ezalaki nini? Transport te. Ezalaki Sotraz. Sotraz. Toyebi yango. Lelo ekomi ba Kinshasa epesi go nango te lokuta. Mais aza na alobi yango eza biloko biso tolobaka. Okotambola Congo mobimba soko nyati mabele soko osali eloko awa biso tofulami na Kisasa, tofulami na ba na ba Équateur te, na ba Katanga te, na ba Maniema te, na ba ni tofulami nde na Kisasa. Bana Kin mutu bafuli biso. Alors il faut tozongisela bana Kin ascenseur. Eloko baluti koloba wana eza ya solo. Ocomprendre? Soki sous esprit yo oza na Kisasa, ozomibenga Kinois, mais esprit na yo ezali na Maniema, oza Kinois te. Ocomprendre? Et d'ailleurs ba Kinois balingaka te. Omoni ndenge nazali awa, soki ba esprit okoma ba réunion ya ba mutualité wana nakoma komonana te. Donc na Kinois te. Ngai il faut na se détacher na ma esprit wana. Tomona okomona bato ebele bamonaka ye mingi mingi na babiloko ya bacommunauté banini tout ça. Très engagé kuna. Très engagé kuna. Alors biso biso bakino tokotola nini soki tovote type oyo akobendaka lara akodefendre Kinshasa te. Toza na besoin nde ya bato oyo bakodefendre Kinshasa. Ozomona, omoni André auti koloba, André alobi, ocomprendre, alobi ke non okotambola okosala babiloko na bino neti, mais biso so tosali yango, tosali biloko na biso ya Kinshasa awa eza na impact. Tala ye, tala biloko oyo tokoleka awa na stade, mais déjà kao na ba province. Pourquoi? Parce que ezali makambo ya Kin. Kin nde ebandaka, Kin nde ebandaka, Kin mpe nde esukisa. Epesi répercussion. Ocomprendre? Sans transition. Oyebi ke non, Shadary aza na bénédiction. Asaleki na ye. Pourquoi? Parce que tozolobela yango, tozolobela yango, toenchaîne mbala moko, tozwa rencontre ya stade ndenge yo moko olobi ke stade esandi, totala yango na image. Esandi quoi? Mais tolobela. On va mettre yango shadarisation. Pour la première fois, la nouvelle majorité, à savoir le Front commun pour le Congo, en communion avec le public, a présenté son candidat à la présidentielle. Voilà, ya masolo moko. Donc c'est-à-dire que no bakino bafandelaki yango parce que omoni André apesa biso ba ba ba, ba conseil na ba orientation. Eloko abi bon India bino boye na ba ba ba, ba yankebele bino nde momesana ba bana kini ba ba, ba yokelaka bino. Voilà ndenge nous allons faire tout tout tout. Et tosali yango, tosali yango mpenza na bana mai tout. Mutu na mutu na esika na coin na ye abundi tosala eloko wana. Wana ezali échantillon ko ba 200 oyo ezomona 200 soki 20 soki 30 1000 personnes wana ezalaka échantillon. Biso kutu bana Kin Prochain alobi ba 45 000. Bon, biso kutu bana Kin 45 000 a compté. Na bano compté. Ah, stade wana ezali na capacité ba 70 000. Mais soki tokiti mpe na RDG. Vous comprenez? Omoni RDG wana. Bon, yo moko compter yango. Et osala combien? Totondisi matonge embouteillage. Balabala wana sendo embouteillage partout. Tina Kasavubu. Mais ekomi combien? India balobi bato bayaki po epakolami ezalaki, pardon, transco ezalaki na bamosusu balobi ke babendaki 7 fois. Vous comprenez? Ba 5007 fois akitia komi 20 bazongi ya rapidité matisa transco mosusu abendi epakolami ayaki. Bon. Mbongo ya trésor public. Tondima, tondimi kaka. Ndenge yo olobi. Te nga nalobi te, nga na opose ba question Bango ya opinion moko. Yango na nga, na nga azongisa yo mpenza na nzela. Bauti osala bon na bango ya 4000. Omoni Nzambe esali ka basali yango vendredi. Donc batali yango oyo biso bakino tobengaka zibwanka. C'est-à-dire que non, Oyo baluba balobaka Tshizengu, Tshizengu oyo mpenza non, to tokoki kobeta, mais il faut na terrain wana sikoyo bajoueur bakobeta match makolo ngulu. Milange ya terrain ya milange, arbitre aza ndenge nini? Arbitre aza baba, juge de tous aza aveugle. Ocomprendre? C'est-à-dire bino moko botala système ndenge ezali, système ndenge ya jeu ekozala entre, bon, nayebi te ke non, entraîneur akozala, est ce que akozala Ibenge ou akozala entraîneur mosusu? Ocomprendre? Toyebi te, mais système ndenge ezali ya balle, ndenge ezokobetama, mais bayeba ke non, bakoloba na bango, bakosala basondage na ndenge ya bango, mais Kinois soki alingi te, akoya te. Sondage tokolobela yango, mais India, le message oyo, le message oyo oyo ifale oyo même wana engai kopesa na Congo mobimba, parce que eza kaka Kinshasa te. Yo moko olobi yango très bien, Kinshasa esami na Kinshasa, mais répercussion na baprovince. Le message eyaki nini oyo bolingaki koleka? Message d'abord le plus important ezali élection ezali le 23. Shadari aye kolobela makambo ya élection. Tokeba na biyokayoka, élection eyali, bobanga mpe te. Mingimingi babi transition. Biloko voilà, nazo kopesa message, alobi élection, aye korassurer bamilitant babongama mpo bakende kovote le 23. Et puis ayebisi bango quel est le premier ministre. Toko tokozwa pouvoir lobi ou bien tokozwa te, premier ministre aza wapi? Mais mpo na Shadari, comme aza mutu ya bwanya, ayebi, aza mayele, alobi te, na minute oyo tonga tokende campagne, basalaka biloko ya programme te, basalaka nde projet de société, parce que parti politique ememaka nde, epesaka, eleisaka nde programme de société. Akopesa programme de société na ye sur tous les plans oyo ekozala consommé. Ayebisi ke non, ke programme ezali na bato oyo bakoaccompagne ye na campagne. C'est-à-dire que non, il faut bato oyo bayeba, bato oyo bakoaccompagne ye na campagne, et aremercier Bakinois, ocomprendre, mpona eloko oyo eza likamwisi. Ozomona wana eza saani daye kutu na boule ya vie André eyaki ke no, tozikisaka masolo. Martyr. Martyr, parce que oyebi wana eza stade mythique mpona André. Na ndenge tosoyanga na bureau politique ya majorité, André moto ayaka na boule, souci na ye ezalaki ke non, tobebisa kaka, tozikisa kaka masolo. Tala lelo masolo mpe ya mobilisation esili na Kini, parce que baninga wana mpo basala eloko wana, bakóma na niveau na biso. Yo outi koloba awa makambo ya lart, aucun parti non. Na mbongo. Nalobi, mais biso toboyaka. Na mbongo, mais tolia te. Nabi chaque jour, chaque mois. Tona mopata. Omoni neti nga ndenge nazali, mais nabi biloko nyonso etambola na mbongo te. India, baMaurice mpe baza bazela la Maurice nakosi. Nabi yo wana bisa o ozoloka, omoni ndenge ezali wana epa na nga, na parti na nga bazo exige nga chaque mois, malgré que non, hein, naza sans emploi, mais force. Mais comment? Mais naza force te, bayebisa wana nga nakufi. Tala kaka après 2 ans. Namonaki kaka quoi. Nabi après 2 ans, mais nazali te. Mais un celui qui n'est pas politique, ntango wana abimi esili, omoniki non, abambani mpe même carburant mpo ezwama mobulu, zala calme. Tozwa réaction moko ya ndeko Duni ya Kilanga oyo aréagisaki en rapport à makambo oyo tolobaki awa. Tolanda secrétaire national Duni ya Kilanga. Nganga ezali FCC. FCC ayebisaki bango ke bana Kinshasa balingi FCC, bango bandimaki te yango. Bana Kinshasa balingi balakisa na mokili ke toyambi Shadari, toyambi Mulanda, toyambi coup sur coup, toyambi vumba bavumba Ramazani Shadari. Emmanuel Ramazani Shadari alobi d'abord Nzambe, ye Nzambe nanu. Tokosala bajeûne na prière na Congo awa, tokotya Yesu. Liboso makambo nyonso, bato bazela semaine oyo tokobengisa bango lisusu baya kolanda programme na ye ya action oyo, ndenge nini akobongisa mboka na 5 ans oyo. Bon, biloko wana bakozanga te. Oyebi, soki mutu azwi likofi, azwaka mpe vertige. Alors eh, baninga bazwi vertige, bakoma biloko baloba. Bon, na conseille bango, bana banso balingi, mais babosana te ke Bruno Tshibala, mokonzi ya UDPS, ye nde apresentaki na kombo chef de l'État Ramazani Shadary na stade. Nzambe apambola bino. Commentaire. Mais commentaire yango wana, leki na biso Doni auto aexpliquer bango mpona kocomprendre ke non, UDPS moto aprésente UDPS ko. UDPS wapi? Oh, mais UDPS ya wapi? Ya côté eza ya Katanga te. Mais UDPS ko, mutu mpenza leno atomboli, parce que omoni Emmanuel alobi lere ntango azoloba, aloloba bamilitaire, au fait population elobi machine à voter, tokende na machine à voter. Eza ye te eutaki ye, sikoyo adéveloppe mpona koaccompagner bango ke non, il faut toke kovote, parce que eza machine moto akovote te, eza population moto akovote. Tala bwanya ya Shadary, c'est la population oyo akoutilize comme imprimante kaka, ye moto avote. Ozomona, vote eza manuel. Shadary aexpliquer yango, epesi bato mosusu bacomprendre. Ocomprendre, UDPS azalaki déjà asi acomprendre masolo yango, parce que eza na bosolo yango. Oza komona ke non, Kinshasa eza kobouge. Mais yeba boye, ndeko, fo kobetaka se te, tika baninga baloba, parce que effectivement alobi eza vertige. Bayanke wana bazwi mama na vertige, talaka ndenge bazopanzana bango na bango. Biso ntango ya kala toyebisaki ke non, babiloko wana batika parti na parti esala mosala na yango. O candidat unique, tokokóma kaka na candidature unique. Mais lelo eya mo ya somo. Babi bino kaka nde moto bodéstabiliser opposition, baposition mosusu ezobima wana. D'ailleurs sondage oyo bai sondage mo ebimi awa, etie dauphin troisième. Wana la troisième bord, troisième. Tobandi na sondage yango. Tobandi na Fatshi, tozwi vieux na biso Kamerhe et puis Sondage yango euti wapi? Ya Bercy, sondage ya Bercy. Biso tolandaka basondage te. Soki babimisaka dauphin le premier, Sondage wana esimbaka te na bamboka ya Afrique. Na ndeni? Esimbaka te. Ka sondage wana ebimisa président Kabila. Nalobi boye, non. Populaire. Omoni pourquoi? Parce que faiblesse ezali baorganisation nyonso eza oyo babengi sondage. Ocomprendre, baa na bato na Kasai te, baa na bato Mbujimayi, na Kananga te. Bazwi échantillon euti wapi? Échantillon bango. Baza na moyen te. Moto akokende kosala, alobi asali sondage wana sur base de quoi? Il n'a pas les moyens de faire le tour. Asonde banani? Il doit sonder les grands électeurs. Asonde banani? Azwi échantillon yango? Nalobi awa na capitale. Bato nyonso ba baélecteur nde moko. Une voix. Est ce que oyeba te keno bacapitale ezalaka etondi na bato oyo bazalaka mpenza contre pouvoir? Oyebaka te. Mais biso, souci na biso, so tobeti match bien, to retrouve awa na capitale ata mwa 55, ekosala biso bien, parce que toyebi keno na Bakongo eza suka. Ba trop sûr, hein? Oh. Mais naza trop sûr parce que oyebi, mpona koyeba sondage ezali, il faut koyeba enrôlement. Dans sondage Qui ont enrôlé plus de militants, parce qu'on ne peut pas aller aux élections soki oza na certitude ya koenrôler bato ebele te. La meilleure manière pour connaître que non, ngai nakokende, ekoki kosimba, c'est le moment où il y a enrôlement. Biso tosala mosala, ndeko. Ntango bato bazala distrait, c'est l'enrôlement qui va déterminer chance ya mutu. Mais eza te que non, lelo bato bako, il y aura ce que nous appelons en politique les oscillants, c'est-à-dire bato oyo bakoyaka na mopepe, ta mosusu ya bacadeau, ndenge ezalaka ya bapolo, ya banini. Mais nous avons la majorité oyo ezali majorité ekoki kobascule te. C'est-à-dire non, majorité wana oyo togarde, Kabila aza majorité na ye, Shadary aye koajoute moke, bato oyo nyonso bakobascule vers eloko. Mais comprendre, mais yeba ceci, yeba, yeba ndeko, yeba, nazoyebisa, okanga date ya lelo, 23, eza fimbu ko. Le 23 oyo. Tokoti déjà na mwango ti. Hein? Mais mwango ti. Mwango yango décompte ebandi. Tozolongola jour moko moko. Mais travail yango ezosalema kuna. Tozolongola jour moko moko. Alors inde nangi na propose otala euh, réhabilitation. Mais tala oyo toza Kisasa awa napesi yo date ya lelo. Oyo aza mobali asalama meeting na Kisasa. Totala. Mikolo oyo kutu bazoyoka yo bavie martin oh, oh, ah, wana vital wana moto na biso kala bango nyonso wana tobenga yango batransfuge sikoyo elengi ya nyonso wana ezali tobenga bango batransfuge même de l'autre côté bakinois baza nakoyamba mpe bakinois de l'autre côté bosilika te mpo bango mpe bakoloba nalobi boye bango nyonso ezali ezali neti ronaldo ata soki akei na na Juventus mais aza na moto ya Real ti ah. donc bale fo ebetama nabi mais tozwa tozwa voix ekomisa au sommet gouverneur mais Martin azalaki azalaki na biso nga na ye todevelopa comprendre ezangaka te makambo ya kala wana nde c'est ça la okokende wana ah. tofere kaka ke non kende beta bale te mais mais tango fort aza kaka na na joueur na ye alandelaka ye ti partout mais eza système ya bale te bon nabi tozozongela tango tango fort atekaka ba joueur na ye bato ya vita basilikaka mais batsala rien ah. bango ke eh, wayi na combien euh, na joueur nateki botsala combien mais ata soki bango bateki lisusu mwa part ekozongela kaka tango obligé oh, alors eh, obamina soki ateki mwa joueur na ye ezalaka nde so na ye na kati ya fibo sikoyo avec kulutu na nga mukuna wa mukuna pasteur révérend prophète évangéliste ye moko na makambo nyonso ocomprendre archevêque babiki trop embrasse mal le train euh, Maurice pesa biso réhabilitation yo zo douter na vieux mukuna pesa biso réhabilitation ah, keba keba la vieux na nga boxeur ya bandala makambo wana yo mozo loba ngo te nga na tuni yo na réhabilitation nga mto tuno non vieux na nga ya bandal te un grand boxeur mutu tout ayebi na bandal soko ye kena nde ya kala ya mambo boxe te ya mambo shadari oh keba mambo shadari keba boxe pe boxe pe ko stabiliser pe nzoto na yo ozwa réhabilitation ya école Des salles de classe toutes neuves, pareil avec les bancs pupitres, une bibliothèque, un laboratoire moderne, une salle des profs, un terrain de foot et basket. Tel est le nouveau visage de ce qui sera désormais appelé complexe scolaire Kimbuta. Situé dans la commune de Kassavobo, dans l'enceinte de ce qui était Institut Boigna, cet établissement scolaire, autrefois abandonné à lui-même, fait désormais la fierté des élèves qui y fréquentent. En nous construisant cet arbre prestigieux, nous n'avons pas droit à l'erreur. Ainsi, étant honorés et jaloux de cet ouvrage, nous vous promettons que nous allons jalousement le protéger, car aujourd'hui, nous sommes fiers de proclamer tout haut, nous sommes les élèves du complexe scolaire Kimbuta. Entre Kimbuta et cette école qui porte dorénavant son nom, c'est une histoire d'amour. C'est ici que le numéro 1 de la ville de Kinshasa avait lancé sa campagne en 2006 en tant que candidat gouverneur. Une fois élu, l'une de ses premières actions était celle de la doter en tôle et bancs. Malgré cela, l'école n'était toujours pas viable. Faisant sienne la maxime qui dit qu'un État qui ne pense pas à son avenir est appelé à disparaître, celui que les Quinois surnomment le haut sommet va décider avec son gouvernement de faire plus. Non seulement nous avons pensé à l'avenir, mais cet avenir, on les a mis, on a préparé qu'il soit dans de bonnes conditions. Informatique, bibliothèque, même une infirmerie. C'est ça en principe le modèle d'une école. Des écoles pareilles, Kimbuta comptait en construire une cinquantaine, voire une centaine, n'eût été l'absence de la rétrocession du fonds d'investissement. Qu'à cela ne tienne, l'homme se réjouit de voir que l'argent des contribuables quinois est utilisé à bon escient. Panier raté quoi. Panier raté. Eza Voilà, réhabilitation, école wana eza na rond-point, hein, donc 24 Moulard, donc pembeni quoi, il y a Saint-Michel, et puis, c'était une école délabrée, abandonnée. Nayebi yango. Le gouverneur andimaki ko rebaptiser yango, aprometaki. Aprometaki eloko wana banda ntango tozo kobanda Banda campagne. Campagne, voilà. Ah, to, Et puis, la campagne ya 2006. Et que Tokenda na vie wana yango na lingwa. Nayebi école wana eyaki mpenza no bana baza Na kotanga kanda suta. bakodek asalaka mpe Ah. badon, on avait en filmé ça. Bon, moi, avantage toza nango lelo ke toza na mwa baarchive que toyaki, tozalaka wana ntango makambo wana esalama. Aujourd'hui, nous avons des éléments. India mpe azalaka wana parce que Force à parmi baconcepteur ya bo, hein, Force vieux, alaki, toyaki ebele. Ah. Mais respect na vie golf quoi, esika azali, donc kulutu baleki, respect ebele na vie na biso ya yolo. Ah oui, mwana yolo ya solo. Vie na biso ya yolo. Mais India, Didier Tumba, mwana lelo yolo. Bakinois, plus sérieusement, baza na batante ebele. Eza bakote oyo esimbaki po biso to bapoliticien te, eya mpe na kote oyo esimbaki te. E mingimingi ata okabelaki nga 1000, mais jour naza na besoin nayeli yo, opimeli nga, okateli nga linga, nakobosana okabela nga 1000. Mais bakinois lelo baa na batante ebele oyo bazozela ke oyo akoya lobi, ezala ya Shadari, ezala ya Martin, ezala ya Vital, tobenga bango nyonso bayaya, bayela bango Mingi basolution. Mingi ya Shadari. Te, oloba la réponse na yo. Baza na babesoin oyo eza identifié, oyo mingimingi bapoliticien baye bango kaka ntango ya campagne, après bakoti na bajeep na bango climatisé. Qu'est-ce que candidat na bino akoki, toya na campagne te, hein, akoki koapporter comme réponse? Avec quel moyen? So tosali mpe bakote mosusu bakanaka ye o kote okoya te, mais pas na biso okoya te, aa na difficulté, bien que atondisi stade, mais libanda mpe mwa difficulté eza. Qu'est-ce que akoki kopromettre biso bakinois Oyebi mpona kosele mariage wana? Oyebi masolo wana, ngai nakobeta yango lelo te. Tika fungola mwa nzungu oyo asi alambeli biso travail déjà na minute oyo. Ocomprendre na ndenge masolo ezali, travail mpenza ya koconcevoir projet de société esili abuo pia. Donc na ba déjà ba 17 Tondima heures. petit. Mais nayebisi yo, mais zela. Tondima ngo pe. Zela, zela. Tondima ngo nanu. Mais zela te, parce que eza ye te. Shadari n'invente rien. Eza bakinois nde moto basali bamakambo na bango. Oh. Eza ye ya korépondre na desiderata. Bangopos ba Non, ba grand Ba India Omar. Non, ça veut dire, non, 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 attention, eya ba bamama wana, hein, ya mketo, ocomprendre, malweka, ocomprendre nde oyebi kaka ke non, heure moko azalaka na mwa kilote na ye ya karo karo wana, akitaka na pokwa banini, tout ça. Ye moko akendaka te, akendaka mpe na Fumuketo ko na Kimbanseke ana mokali, azodéveloppe mpe, ocomprendre, azoya na makelele, azodéveloppe mpe, ake na Kaluka, azodéveloppe mpe na bayanke mpo comprendre boule na bango systématique eza nini. E azwi kaka ye akorépondre kaka makambo asélectionne, ma makambo ebele. Tout est prioritaire à Kinshasa, tout. Kolia eza prioritaire, kotangisa bana eza prioritaire, banzela eza prioritaire, bamabulu, baérosion, tout est prioritaire. Il va répondre. D'ailleurs, mingi mingi bakino basengeli kaka ke non, Shadari akota mingi na développement ke na makambo ya politique. E ye alingi vraiment, mpo na ye eza développement. Et puis eza kaka Kisasa te. La promesse entre yango mingi oyo année sociale, le président donnait des instructions claires na Assemblée nationale que tos'occupe baétude ebele ebele, tos'occupe. Yango tozolinga yango. Yerata. Omoni, yango tozolinga ke non, bajeune bakotakota ebele na parlement mpo tosala baréforme, parce que baloi soki ekoti mingi, ekosala ke non, mbongwama ekota. Bana Kini wana, tokobeta masolo mingimingi na baprovince te. Pourquoi? Parce que oyo eza émission ya bana Kini. Bofongola misu, boyoka candidat oyo aza na souci na bino, ye wana Emmanuel. Ocomprendre, tala kaka ndenge makambo ezali. Bana Kini, oyebi kaka ke non, Emmanuel abimi wapi? Abimi na libota ya Joseph na Marie. Oh. Oh, situation yango ezali wana. Joseph Kabila. Na Marie Olive Lembe baboti Dieu parmi nous. Oh. Mais yango wana te. Mais Jésus Christ abimi na wana. Okomi biso makambo ya Bible. Mais yango wana il faut tokota. Mais eloko nyonso. Eza divagation te. Ah. Omemi na Bible te. Nalobi, mais yango wana te. Jésus Christ Dieu parmi nous abimi na libota ya Emmanuel eh, abimi na libota ya Joseph na Marie. Marie na Joseph basangani baboti Emmanuel. Dieu parmi, parmi nous. Mais Jésus yango ye moto ayaka kosala bongo wana. Salut. Donc tobongi déjà quoi. Mais eza déjà koleka te. Tosepelaka déjà quoi. Bon, il faut tosepela tomitia tomilengele mpe na misala tokozala te keno biso bakinois tofandi totala ndenge tolobaka keno tokabolaka mboka totala kaka totala ye non. Emmanuel Sadari nous Emmanuel Sadari nous demande à ce que to accompagner ye na misala, tosala mpe misala tour oyo tokomitika na nsima te. Président Gabi Sabani abakisi 10 minutes. Ah, oh, naleli oyebi ye vie wana, vie wana mystique, talaka talaka. Donc président Gabi aolanda émission, donc on a habité quoi. Oui, mais non, mais message moi pas en direction parce que on a dit yo reconnaître que presse esali mwa mingi, tofungoli parenthèse rapidement, mais bozongiseli mpe bapolitique, bozongiselaka biso te, biso bato yambaka bino mpo nga na candidat ya na journaliste candidat te. Nakosa yo te. Donc en toute liberté je peux te poser des questions pour te dire que on est un peu déçu ya battitude ya bapolitique mosusu. Bon, lokola ozo représenter bango, ozongo kaka quoi. Bon, déçu na battitude na bino. Te vieux, hein, vieux Chabani aza vieux na biso, asalisa biso trop. Oyebi que il faut jamais être ingrat dans la vie. Na makambo oyo ya intique, oyo makambo oyo mpenza no ya ba hein, tout ça, nouvelle technologie de, hein, moto asimba ba makambo wana ye bacampagne oyo ya première tout ça asala makambo ebele. Tala ku tala po toyaka na TV awa na Kisasa oyo ntango ezalaki moto, ezala ngai, ezala motu na nga solution, ocomprendre, malgré que no nga na teya ye Francis, na teya ye que no kuna epai ya yanke wana vie eza te. Oh. Ocomprendre, vie ayebi, vie Sabani ayebi, vie Sabani mpe ateya, ateya Francis, ocomprendre. Toteya ngai, témoin na ngai ezali nani, Jean-Marie Kasamba na Sampe Ngombe. Tofandi, nazoteya Francis. Francis alingaki aya korecruter ngai, abi mwana mai omoni ndenge ezali. Tokende kuna. Tokende kuna. Epakolami ya somo eza bakote. Ayaki na mwa eloko. Obengaki quand même boyi. Elevi wana asala jour tokozala na émission, baémission élaboré, nakoyebisa. Omoni Congo, oyebi keno ngai Pacho Panda na motu na ngai guerrier Kambai toko tokufa na boulevard. Oyeba histoire yango. Tozoya, vieux Sabani alobi no bapetit, tala situation eza mobulu, il faut boya, napesi bino. Tolinga tokufa, tobaluki na mutuka, Pacho moto na mutuka na volant. Oyebi tokoma na émission, tobanda émission kutu na colère, tolongolisa ministre nani oyo ya vie André, ministre ya finance. Kisasa eningani parce que bamoni biso misato nyonso. Kisasa eningani, bato bakoma obenga nini, au fait Chabani mpo apesa biso baminute ebele mpo tosilisa. Toke toloba, toloba, Kisasa baye. Kolobi India sikoyo presse mpe biso bato ya communication toza na besoin ke à un certain moment boyebaka ke bawana mpe bato na biso. Oyebi keno vieux au sommet comme alanda émission wana, abenga na palais, ocomprendre, mpo tosolola. Tosololaki juste kaka ntango tosilise kosololaka, remaniement esalemi, ekwei. Ozomona ke non, vieux Chabani, et puis ezalaki sur demande ya bakinois. Et puis après ka masolo wana, quelque temps après, mokonzi ya mboka adécidé mpo bamandela nzela wana. Ape apesi bainstruction na Kimbembe mpo nzela wana baagrandir yango, babanda batravaux. Ozomona ke non, babiloko nyonso wana tokolobela yango te, ezali grâce à média, grâce na bino. Yo mpe oza moto oya mbiaka, oza moto ya kala, tu nous as beaucoup hein, grâce ya vieux na biso record Chabani, tu nous as beaucoup accompagné. Bon, même le gouvernement provincial vianga alobi ke eya cop ke so tosoutenir ye, donc ya Shadari na retour tozwa boye. Sikoyo bamédia oyo ekosoutenir bino bazwa nini? Makambo yango toyoka yango susoni te, afo tobanda oloba yango mpo babiso, contrairement toza na bato ya bacandidat te, toza na ambition politique te, ambition kaka journalistique. Oyebi ke no mwana kinois, kinois akendaka na eyako. Bon, en fait, ntango mosusu vie azalaki nde trop direct au sommet, mais masolo yango ezalaka. Aucun moyen, aucun moyen na badirect na ye. Yo oviva badirect na ye te, yo personnellement? Na bapeti na ye, baoyo bazoyoka nga bayebi ke no ngai ere moko ngai na prendre. Et puis toza mpe na makambo na biso ya kati ya kosakana te. Tolingi mpe kokota yango te, tolingi. Parce que tolingaka ngai na bino, nayebisaka bino ke no tolingaka kokɔta masolo wana te, parce que ya masolo moko ya famille, ocomprendre, ya masolo moko ya baloyo moko boye ya bakabila. Donc balieutenant moko boye bayebi plan na bango ndenge esalemaka, ocomprendre. Bayebi ke non, ngai yo kosala yango te. Ngai nakokomona bien André azolia mpena mokuwa na ye, kobotola mokuwa na kati ya mino na ye na lie mpe atali ye petio na ye na mbe vieux wana mwa combien wana, ah, tout ça na ye nabotoli ye na nafandi wana. Mais vieux, nasali yango na nko, moto mosusu akoki kosala yango te. Ozomona, c'est-à-dire que non, toyebani, okomprendre, toyebani na masolo na biso. Kopo oyo ndenge ye alobeli, parce que aza direct, mais ezali masolo ya kitoko. C'est-à-dire que non, même ndenge même nde tozali tosala yango, toappuye député na biso. Soki ye azwi, soki ye azwi Émission esili. Biso mpe ye mpe, ah, 10 minutes, oh, bino mpe, bino mpe, bino mpe. India. Bien, apesi ngai, apesi ngai 10 minutes. Tobandi, tobandi. Na première minute yo kati. Prochainement, prochainement na kosenga nayamba yo na bandeko ya sensibilité politique mosusu, tomeka koéchange. Lelo eyaki question ya commenter osalaki. Soki olingi obengela ngai basensibilité mosusu, bengela nga bambiaka te. Baémission oyo tobanda na baémission, tobanda na basesanga, tobanda na accompagner surtout. Mais bien, balienga minute ko, bien talaka. À la prochaine, ciao. Balienga minute ko.